Oyo ozalaki na ngai. Oh, maman Ariette, approchez. Oh, merci beaucoup, maman. Kala penza, maman Ariette. Yo na quartier ata sango te. Kala kaka, Ah, poto boni. yango babize makambo. Poto babize. Boni ba. Sango malamu, boni yo kasi. Ah, moi bien, na oti shop, na kosoma mwa biloko biloko ya mike mike. Oh. Sikoyo nazongi na bi ah, nakokoleka ndeko na ngai te. Tala Tika na kaka, bwakelo miso. Mama Queen. Na betelo mwa songi songi moke naza nango. Oh, ya wapi susu wana? Eh, yo na communauté bisongi songi ya communauté te ya mikolo ezo régner. Nayebi yango te. Makambo eza minene, Abigael mama aye. Ta lisolo. Aye lisusu mama, ese epanzani quartier mobimba. Oh. Na bapefu kunda, na bamirabuka, ti na kati ya bamerbu na badelaite, Abigael mama. Oh, eza na baye lisusu. Baye Basala lisusu nini? mama. Baye na nini? Baye na séminaire moko Abigael mama azosala, azobongisa séminaire wana. Mama, totunanga bana bakozala na Banani bakozala kuna? Polisi ye moko na kati ya masolo. Oh, polisi mpe lisusu bakokanga biso te. Bakango mpona nini? Polisi azali wana mpona sécurité na biso. Oh. E akoki kozanga te, oyebi. Ah, soki eza boye kasi eza malamu eza kaka koya. Kitoko mpenza, il faut koya, il faut kobenga baninga. D'ailleurs, à part wana, Eh. akozala collaboration mpe na baservice mosusu. Eh, Baservice ya wapi? eza ebele, ezala ntangelo baservice oyo. Eh. Abigail mama akozala na Saint Alik. Oh, na Saint Alik mpe bakoya. Bitumba ndenge ebimaka, bapapa, bamama, Oh, papapapa, mpona mpona makambo ya mbongo. mbongo. Bako Saint Alik wana ekozala mpona kotangisa biso nini te tokoki kosala na mbongo wana, ndenge Ndenge ya ya koyeba koorganiser. kogérer. À part wana, tokozala na Aisha oyo ezali oyo ezosala mosala mpona bamama, oyebi yoko bamama bamaladi. Nayoka sango ya Esalisaka nini wana. yoka baservice kitoko ndenge wana, mama, yo Nayebi ozanga. service À part wana wana, esungaka bamama mpenza ye mingi. À part wana, tokozala mpe na TEF, bato ya TEF mpe bakoya na kati. Yoka masolo ndenge Bako mpe balakisa biso. Bakozala wana, yoka ndenge mpenza mama ozala. À part wana lisusu, Eh. tokozala na nani, na docteur Casta Tugaraza. Oh, mama wana nayoka esango. Oyoka sango. Akokoma mpe lisusu. Akokoma, yoka. Oh. Yoka Abigail mama, yo soka na PFA, mutu mpenza abengisi baorganisation ebele ndenge Nano wana. nayoka boye te banda na Lisusu zawa. wana tiki te, mama, oyebi lisusu nayebisa. Nini lisusu wana lisusu ya sika? Bamama, bafemme d'affaires, bamama basimba makambo. Wow. Ah, na kati ya PEF, bamama bakenda Bango mpe sango. bakoya. Bakoya kotangisa biso basi ndenge ya kosala business, Oh. ndenge ya kosimba mombongo. Wana ndenge nalukaka, nazalaka na mposa nakende. Nde yango wana, mama, kobona Ndenge te. nakende Ni eza Chine te. soki olingi, Chine, Turquie, Congo, partout. Mama Neti yoke na na nga basuper boye, nakozanga. omoi babikisi yo. Tala kaka. Bango bazanga. Bakotinda batransport minene. Lisusu mpona biloko na biso ya kolia Congo. Eh. Olingaka mbinzo, olingaka ndaka ya makayabwe e, tolembi nyama e, Mama, tolembi eh, lakoso e, biloko wana ekoya. Ya chemical ezopesa biso bamalade. Mama, tala, depuis toya na mboka, Biloko na mama, biso ya mboka ekokoma awa. Ekokoma na biso likambo. Oh. Depuis toya na mboka na Australie, tosali ba 17 ans, 18 ans, tomona mutu moko te aye mpona kosala séminaire monene na ndenge wana. Mais Abigael mama, Nzambe atindeli biso ye. Abigael. Nde nakosenga na yebisa bato oyebi na baeglise, nga mpe nakotambola baeglise mobimba. Sango ya kitoko boye. Sango ya kitoko wana, yango zala na mpenza. motema malamu, pesa bamama mosusu masolo. Ebongi bamama Po baya. baya ebele mpo Yoma. bayeba mpe ebele. Bayeba Abigael mama aye na nini. Aye na nini, makambo ya sika oyo Makambo ya ezalaka sika. te. Mama, yo ofanda nano na ndako, osali 5 ans na poto, Tala oza ni na kaka. mokanda ni certificat. Bamosusu babangaka polise. Polise, mama. Mama oyo ofandi na ndako, mosusu kaka kotala batéâtre, bafilme, baningi oyo baza ta na diplôme ya éduqué. Mais Abigael mama ye na makambo ya kosesa communauté na biso congolaise. Certificat wana ekosunga na basevi na biso. En tout cas, ya kozwa certificat wana okobakisa ekosalisa yo, lisusu. ekobakisa yo. Abigael mama. Likolo. Nasengi na bino bamama nyonso baza na kati ya PEF, tofandi ya ba 20 ans, ba 15 ans, ba 5 ans, tozalaka na diplôme moko te ni ya projet ya communauté na biso. Tala moko te Nzambe atindi aya kopesa biso lokumu ya bamama. Toleka leka leka na baprésident ya mboka oyo, tozwa moko taya na idée lokola Abigael mama. Mama, sala makasi oya. Yo ofandi na ndako, ofandi mpona bafilme, batéâtre kaka, alo alo telefone, oyokaki mwana mutu, alo alo telefone. Zwa mokolo wana, kanga monoko, yaka na kati ya Abigael mama, ozwa certificat na certificat na oyo ekosalisa yo, ekokomisa yo bomoto, ezopesa biso valeur. Biso nyonso bamama, tosunga. Abigael mama asoki kaka wana te, baprojet eza ebele. Bamama bazalaka mpe na journée de la femme, eh, boyebaka ke Abigael mama akozala. Botika tosunge lokola maki epasuka te, toya kozanga ye. Ngai moko nakozala boya kolia ekozala, komela mwa drink ekozala, masolo ekende kitoko, bokola certificat, biso nyonso na danse danse ya Abigael mama ayeli biso solution boya. Ba mama na biso boya ebele, ba sœur na biso boya, toye na organisation oyo ya Big Girl Mamas ndenge ba mama na biso baye koyebisa bino. Toza na atelier ya makasi, donc boya, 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 bo vraiment bo s'enregistrer. Toza na atelier ya makasi, donc bokozwa ba certificat na bino, ba certificat wana ekoede bino koluka ata mwa quelque chose, ekokotisa bino ata place moko ndenge bato ya ba age care, bato ya ba child care basalaka. Toye yango na ofele, yo oya kaka okofuta eloko moko te. Bamama na biso boya, basere na biso boya, ndenge bamama na biso baye koloba, naye kopesaka bino programme ndenge tokobanda programme oyo. Tozobanda yango na septembre, tia yango na matoki.